nyoso kozanga Yesu te. Kozanga Yesu te parce qu'il agit quand il veut. Atunaka conseil te o na famille na bino po mutabala ifa bana na age ninyo o na ekolo na bino basengaka ninyo o yo baguneza ka mundele to mutu mwindu. Atunaka mutu te, il agit, il fait quand il veut. Donc conseil na po balelo chinoise pour nous appeler gentil na ba appeler libanda la Chine bata libanda lola. Zanga nyoso, zanga mobali, zanga mbongo, zanga mama, zanga papa, zanga mwana, zala na Yesu. Po soko zana Yesu, akopeso ba mama. Tala ndenga pesanga ba mama, bikolo nyoso. Mukiri mobimba. Banda mukiri banda, ki omona ba mama bandi mababa toza ba fi donner à mwana salama te. Kozala na Yesu, oko force te. Nakoma ba mama bangolaise baluba ba swahili ba kongo ba tetela ba mama ba papa kutu koloba te ba yaya ba leki ba connaissance ya niveau na ngate parce que quand on a Jésus on a tout, on a tout. Bénédiction plus. Seka yemoka vandi akoko beto bakara beto bakara ndenga ndo betanga kara vandi atalinga na kena mati boy na zongi boy na koti koto na bimi avandi yemoka obite 2020 oh quand même je vais tout changer. Ensuite décision ya sans intervention to akata na mutakotinda te kendo sola na Yesu te. Pozaka kasoki ate ata beti biso kaka okutaka nga mama biso to aka wana nos genoux fléchis, nos langues confessent qu'il est Seigneur et quitter maintenant nous confessons, on a la foi, on proclame le miracle dans nos vies. Si quoi talia lo bineti ba ono ko sa nini mama modelo Charlotte non ko sale nini je sais pour sanité na sekise na mo pour na sekise bien na touché na no mwana ni muki na touché quand il touche n'est-ce pas que ça se voit que Jésus touche 2022 on va sentir que Jésus a touché parce que lui quand il touche ça se voit oh agana kate mais quand il touche c'est tellement transparent que tout le monde voit que côté kuna l'homme de Galilée est passé. Vous comprenez que bête est tout. Oui, il y a qui bon place nyon soit les katika bilembo. Il y a les kaka inaperçus. Il y a soit les qui faut comprendre que prêtre les kakawa. À tel 2022 quoi habité n'a pas tout n'a touché. Je vais toucher à ma servante Charlotte. Mais hier pour m'a touché bien. Faut n'a pc sengo. Mais les sengo on a pc ça y à travers sa fille. Na c'est qui ça na touché. Au moins que touche, à ce qu'on va masser. Parce que bah simba, simba, mort d'homme. Eh, yaya. Si vous yo zanga mutaboye na vie na yo, muto azora décision sans conseiller. Ana ministre te, ana ange mota rapembe na ebisa yo Yesu, ezanenge nini yo zotaka ko totala kuna te. Asalaka oya lingi pe na ngonga na ye. Mutu poko bo asalaka talaka agité, aotala te to ana été o hiver eleki makasi nazela moye ya te. Yazaka kazo kende nzela nyonso oleka kaso aleki shebino pa. Muki mombebi kaki alekaki. 2022 o atali obite na leka na okoto yo. Na leka na okoto yo. C'est pour ça que je maman. Maman, il faut vous avoir une femme de prière. Toi, en mois de mars, maman. Vous avez maman ma bonne délit parce que si vous avez maman ma bonne délit, bénédiction à you et que la tabana. Nenge to monara mixunyezo la tamikuwa. Bénédiction de kolata mobali no kolata bana ba papa peso za papa ma bondeli et kolata moi sinon na bana mais mingi ba maman parce que ba maman mutu ba na bonne nouvelle ba maman ba ka panza sango que il est ressuscité parmi les morts ce qui botuni bango qui banga ko zongsani
Bato bandozong, c'est ça qui va papa to ba maman. Il est ressuscité. Besoin bate qui est ressuscité. Banani bazongi saka réponse, banani bayaka na sango. C'est nous les mamans, nous. Alors il faut s'affirer aux maman. Oh, il faut s'affirer aux maman parce que maman moutaya na bonne nouvelle. Quand on dit bonne nouvelle. Liloba. Lisumu ekota na nzela maman. Maman longola lisumu kitoko. Ayana liloba. Ce qui maman yebi nzambe, c'est toute la famille qui est bénie. Boza béni, boana bénédiction. Mutu moko isifika mama moko kaka mama telemi. Alubika ke ho. Ngayeyo. C'est fini. C'est fini, libote pambola mi libote bongi. Parce que maman m'taya na sango malamu. Maman m'tapé sa réponse à batuni qui est ressuscité parmi les morts. Maman zongi ça c'est Jésus. Azong sa kombo mokonzi te. Azong sa kombo Laetitia te. Azong sa kombo Karine. Excusons, je m'excuse. Azong sa kombo président moko te. Azong sa kombo ba meseni na biso te. Azong sa ka kombo moko kombo Yesu kombo ezo pesa lobiko kombo ezo kangola kombo ezo transformer ba vie à batu. Les noms qui changent, les noms qui guérissent. Comment ils opèrent ma opération sans cicatrice. On en est salamati. Opération sera toujours dans moi de soi. Mais yango et opéra sans cicatrice sans pas solo libou. C'est le nom de Jésus qui opère. Comment ils ont changé ma cambo. Bane ko benga o zeti maman batu okomi uno. Nicolas Kombo. Mutaboyos kozanga no na vie. Maman kozanga yeso atozana relation président Mboka. Atozana relation ba ministre ya ba konzi ya kozanga yesu zéro. Conseil gratuit zanga nyoso zana yesu. Zanga nyoso zana yesu parce que kozana yesu tu as la joie. Kozana yesu richesse, élévation, succès, paix, mariage, bana. Sans français, sans diplôme, kozana yesu élévation d'élévation comme ils ont kende mokili mobimba. Kozana yesu ba relation o ba ki otoki na ba porte. Ba relation nezo ya koluka yo. Tala démarche comme yesu esale le côté o baninga ba kei koluka. Mais comme yesu ememi nde mutu wana ye vers yo. Yo zo banga teke kombo ango. Ezana oka kombo mo mukuse boye. Oko comprendre te. Bah, maman, mois de mars. Mois de mars. Et ça l'a caté le cas bon message dans mois de mars. Au mois de mois de mars 2020, il y a un l'attaque qui a un ballon à retourner sa scola, il boque comme encore. Au mois de na l'attaque qui dit, t'es un ballon à aucun robe, mon cosque matissant, un stress, ça la maman. Yo, tu sais, mois de mars, hein, il faut que ça, moi, ne sais pas, maman. Année passée, na bakisa ki nini, na ba moi, nanga, année, on a vacciné. Moi, Karim Mokonzi, je suis béni. Naza béni à Rosana, maman yebi yesu, maman a la relation moutouté. Ce couteau yeliku maman abiso, maman siko yo, koko chombe, amata ki boyatika ki boy, maman abiso, yaya abiso to zela ka bomengo yesu. Bomengo mukili yana tina te. Papa nangeza yaki ya ye, ba relation neza yaki ya ye. Ngape na relation, ou ele, ki koutou ba relation, papa na relation ya l'homme de Galilée, ya prêtre. Sogo yeli mama, na oto solo na mama Isabelle, mama na soli na yana binote, mama Isabelle oto komiranga, mama Isabelle a komi ambassadrice ya Congo na France. Yo mama ko yebisa yo toza na ambassadeur à l'équipe ambassadeur nyonso c'est Jésus-Christ. Yo moko vandi kyo na sentiment nyonso na sengo ya ki na minu nyonso fungola kyo kanya on kitoko. Moi je suis béni. Naza béni pour Nzambe soki angia pambola mama na nga. Ata mabelinge ye la nga naza protégé na makila na ye. Parce que ye aza na liloba na vie na nga. Po baba nzambe na biso ya se. Donc ba maman bozo ba autorité na ba vie ya bana na bino. Aujourd'hui si moi j'ai la joie le loso non c'est grâce à ma prière à maman na nga. Po de nga moko ero
mbena na studio na oyemba makasi boye binga na grand chanteuse ya bamboko c'est pour na nga moko oyo ata mwa baga fiança yo ndenge nalata yango te ero ndenge nazalaka ezomata ezokita kuna na shosho botala niveau baprière ya bamama protégeaka biso bamama bayeba role na bango te mama ye role neza kaka na kolamukela bana na ntango kende classe avotinda bana na classe ya ntongo liboso eza nano telemeli bango wana ava bobima na ndako ava bosala nyonso aleba bagenu na se boprie nde role ya bamama oh mama ba licence sans Jésus c'est zéro. Ato ba dotinda mwana classe banda lelo ti lobby sans Jésus libungu tulu. Ata komi ministre ako rond-point. Ako somba mapango me era kokufa. Era kokufa kokende wapi molimo. C'est très important. En réalité dans l'homme c'est l'esprit. C'est pas la chair. C'est l'esprit. Parce que yé moko nzambe Saint-Esprit aza molimo. Alatra nde nzoto. Soki alingi asunga biso alati nzoto aye à travers bato. Aye sunga biso à travers bato parce que yé moko nzambe akitaka te aye à travers bato. Mais en réalité nzambe moko aza molimo. Yon to lora Saint-Esprit tamwisanga Saint-Esprit diriger nga zala nanga mais parce que c'est l'esprit de Dieu. Poni tolobaka te ke natambola na makolo ya nzambe nalia na maboko ya nzambe me tolobaka toujours natambola na molimo na nzambe oki moto abina oka ekanda me chance na okika molimo ya nzambe kitisinga voilà on eza so oza na Saint-Esprit aya yebisi okita kita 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 nga soki nazotiela bino vi na nga emo na postaka babiloko moni mutu mosusu mami bombaka mpe makambo na koki obomba te parce que vi nange eza témoignage bato baza na mayele oyo baza mpe na misu bamonaka mosika baa na sagesse oyo mpe basenga nzambe sagesse ya Salomon nzambe afungola bango mayele soki baotala vi na nga baotala ematie kiti bango mo mpe baloba non mwana ata sambelaka te me mama mwana on dirait ata ba on dit 100% mais moi 20% pe faut que maman mono on dirait za na nzamba solo parce que te bi ke ba toma pe baza to bo ite boza na bino ba ya toma mais boko ba penza on dirait oui on des akaba témoignage ezaka ba extra ba témoignage ezate ko oyoka ke on a lisolo eleka ki te yo moko za témoignage ke Karine oh, yaba bengana ki, mais biso soto mona ki, voilà. Yaba ndo seke biso soto seka ki. Wane yaba histoire. Ba tumsube yaka mami eloko ezo sopa yo, po nini publie yango te. Oh. Yesu yo moko ta sopa na kutu ba bilamba ezebele bilamba ba versa ezali ba Gucci ba Vito ezali me ba baka na lingwana. Ta niva ko sopana. Alate lambe zanga griffe. Nga mami ko sopa yo tala kaka soko sali boye bato wana balinga biso te bakoya kofinga te lelo esopinga me lobi eza témoignage lobi eza sujet yango nazaka na ba faiblesse nanga na ba point fort nanga na yaka nango pona bato ba na sagesse bato ba na mayeli ba mona musika ba comprendre que mais moi no to ndota lobi akoya kiti. Quand tu as qu'il est sauté sous terre, c'est un coca qui sauté ta koyaki. Il faut comprendre que ce qui a sauté, c'est que ça qui reculer pour mieux sauter. Ba maman. Ba maman bazoka mombongo batie liboso kulamuka tongo kuto yebite bana soki ba ok classe soki nini so dimanche ba ok église etali te do yo lamuka mbala moko yo na mbango château rouge ko tanda so maputa so Thompson soki nini so do yozo welela kaka mbongo mozo bosa na ke
lelo soko zwi likama mbongo wana ekomemo epai te okokoki koluka mbongo ka place ozoluka mbongo ozoteka babengi na nsima na ndako mwana boye miso eteli ona mbongo yango kokolia te mais soki oza na présence d'esprit oyebi ke ava nabima na ndako na nga ava bana na nga nyonso babima ndenge balingi balala boye nakangi porte na nga bana na nga nyonso efo bafukamela garçon moko boye prêtre ata soki eyinzi ozalaka meme na courage ya kotia bagenu na se oloba te avanga nabima nasambelaki nazipaki ndako na nga na makila ya yesu nazipaki bana na nga nazipaki mobali na nga nabombaki libota na nga na makila ya yesu donc nde bobenga bopienga sango omwana koi omwana salibe nga na kondima donc nde na kondima boye eloko mabe koya te yesu kutu mutu asekwisa lazare akufaki asekwi sikoyo komona mama mosusu abenge kaka yaka mwana nokuna kwei soki te escalier mama se alongoli liputa kondima mokie tellement ayebi nzela eglise te ayebi kaka nzela ya babenga yango nini ayebi kaka moziki ayebi kaka koswanela mbongo alikelimba na telefone bamama bakaka na bagroupe alo tiaki combien te mitu mibale nde yo efaki olia omoni te mbala wana elekaki sanza wana oliaka mutu moko na mbongo odefaki nde badiscussion bamama baka nango ere wana okenda ata intercession oke kofukama te mama oke ofukama te mama préféré ne moziki kota yoki ke baopanza lelo moziki mama azolata liputa lokola mbili ya bela mati na talon mama kobina mama azozonga na ndako kwiti kutu oyokaka nko bamama poto mobali yaka na liloba te azozonga na ndako kwiti onzeli leta azaka te na mboka lobi aka kolamuka na ntango eloko ya liboso alo elekaki ndenge nini oyebi ke nga nazonga eku na kwiti na yebi kusu te ndenge esukaki te naza mwana jeune fille na nga te atiaki nga mwa nini mwa ngolo nasala nao ya mai namela omwe nde nalala ye na kwiti nde toyindisaki lobi namela na omwe eloko moko nano ya supu ya pilipili apres so ekaka na sukoli nazwi makasi bonake Carrefour te nana lelo nana biloko olapela bana te nga na oyiba na nga ka soso na Carrefour oyebi jeune nde tosalaka te de soso kaka na bapati kaka na yibeli na bana na tie kaka na bamanto balie semence mama omona mama poto fiere ebele ayebi ka via moziki masanga mokonzi akoyiba basoso soso 3 € me so ekoti kaka na ndako nalambi soso yeba mama ayibaki bilamba nyonso ekoma kaka solo akwiti na solo azei excès de koyiba excès de kwiti nde via bamama sko mama bongo erovanda mwana koli aeli ezemi na ndaku mwana oloba français makasi na maquillage makasi ale mama bongo akomi yo oke kozwela nga zemi so ekuti bakari mokonzi reputation ebeba bazobala lelo yo mpe ana français nyonso yo mpe mpasi nga mona mpona botelo na potelo bozala na mikanda bato kutu bana mikanda te bomona bana na nde bazobunda bazoyeba nzela mai neti bakufa baye mpe basali motu makasi lelo bakomi mpe na mibali yo sikoyo okoli obotami ayoki oyelanga zemi mama oyelo zemi te yo yebi teke yo bokolie na basoso akoyiba yo kaisi kozoyiba bakolo soso maloba baoloba yo na vino bana na bakoseka bakomona bolamu bomona bolamu te bamona bolamu te mpo bato ozoyiba basoso wana na bacarrefour bakomono te me bosala bacalcule omoni bosala bacalcule batali me totekaki ezomanke 10 soso toaka na mbongo asite ndenge nini oyebi te oyo bato wana baoloba oyo baoyimayima maloba oyo ezalaka na pouvoir yango bomoni mokili esama ya na liloba mokili esamaki na liloba maloba yaka na pouvoir so bozalaki ata bamama bayebi nzambe ere koyiba ata soso
okomi ngata na ndako beta ta mabolongo nzambe yokelanga mawa eza pasi kozanga mwe bana balala nzali eza te na yibi po nzambe alobi soki oreconnaitre akolimbisa me keba na suka kolimbisa okosibir conséquence okosibir conséquence pour subir conséquence il faut y prière à combat spirituel de er aussi so yiba soso na yo oyo sengi nzambe bolimbisi nzambe limbisanga po na yibi na reconnaître na se mabe na se lisumu na yibi biloko na olabila bana nzambe maloba nyonso bakoloba bakolo soso oyo ezani l'essence fait nazo sukola soso na makila no malgré yibi yango nzambe bachangeake mpe baide preuve ane ke na bible soko tali nzambe aloba na David nazoboma o lelo mais façon David amibamba na mabele kobaluka na couronne na baroi na motu nzambe atali aobi na obomo esusu te eza na façon okoko mikita devant nzambe nzambe achange idée achange langage po makambo nyonso esama na bible nzambe kuta bina tan na biso kuta okosa plus ke wana so bato kuloko ba David abimi na basi bato nyonso o biso toyebi ndumba numero ya suka même muta bongo na suka nzamba bengi l'homme selon mon cœur bobi makasi David yaki ni ka pardon kaka pardon ndesa ki prise à David na niveau ki bokonza zaki nango el roi président lelo sko azo sabila abanzo baluka na mabile po senga nzambe pardon ebinde biso soto kam to vanda ka butu ta na RTNC boy to monika président biso ka ndenge ambinga bongo aho sambila to monika président banzo baluka na mabile na chemise na pembe kilibi o na ba garde ba yambango ko simbiti ba garde ba ko yambango président abeli mutu to ndeni po ba comprendre te président m'a mis en salle et on m'a teke ba filmer et on m'a teke mon kili étalé wana na miso bato mokili baomona ke esopa président mais na miso ya nzambe otala niveau élévation na élevé David aza roi mais roi soki alingi asambelanga devant peuple aolakisa peuple ke bino peuple bofukamelanga roi mais nga mpe na motu moko nafukamelaka nzambe nga boma David mais David abaluka na mabele kolelela nzambe limbisanga nzambe ayebisi na obomo esu te yo komi l'homme selon mon cœur donc moto azo sepelisa motema nzambe po nzambe alingaka adoration alingaka moto amikitisa otikeli charge obi o eleki nga kilo yango na bible baba bato nyonso bamema kilo bake kotikela Yesu mikumba soko zana makasi ke makambo nga mona 600 na bi kote na okinango o so za makasi seko na makasi bitumba 600 mamno neti biso bweso yindi oyo eleki nga charge ka oyo ekomikana yango balobi venez à moi bato nyonso baza fatigué balobi bato makasi kuna te so yo oza na makasi oza prêtre wana na monoko wana na makasi ya bitumba Yesu ana posa no te ana posa ba faible neti biso to aka bato minoko bengalisa so to koti YouTube nazo pela otalebi kopele sili na déposer ye moko bisko bino soki bolembi boye pa na pesa bino repo tande tozwa repo tokomaka koseka tozwa repo okoko bando finga banda loti lobby oleki nga na réputation oza kitoko ona za na tuno kaka na age na mama atoza mwa mke yo oza kuna réputation besi mo ba fuka mela o deva ba parents na deva ba parano boyebi nde esalaka nga mo banda na bota matina komi na age ovi nyonso na sali je no monaka papa evia fuka mika genou moko na mimoni onzenga ndeleke ba Yesu ti basisi obota Yesu siko mona Maria suka na moni onzenga ti na vandi siko na kiti malgré na ki otema mais na on se sentir onzenga na vandi na kiti mo bokonzi siko garçon mo boya 1m84 fuka melinga bino boyebi nde esalaka te wana siko ena oyoka bia natali mpanzi koko na biso na appareil ya photo natali kuna mama botanga yona natali boye mama leki arrière natali koto bamama autorité natali koto bama polimba mama autorité natali koto pasteur nanga azalaki wana ya église natala koto yagi mokonzi areprésente papa naboka nabi bon nami moni na kembo
Siko so inga kumta mukina oke lengi wana. Yo yebisko erofuka melanzambo. Ebi lengi azo yo kasko ya bonga salate. Bon ba jebwe. Ya. Pour ne que le quoi vous la réponse de muso sa kuluba ngape ba fuka melanga déjà photo yango mama yo tom suba fuka mela wa kina réputation bien yo tom suba fuka mela no tula te na vie yo tom suba fuka mela no ba boyo te no ba sambu so te de biso to sambo na soi disant ba ex belle famille yo tom suba fuka mela no ba bengo kisita te na vie yo tom suba fuka mela no ba bengo sans papier te na vie yo tom suba fuka mela no ba bengo mbe te na vie biso siko na ba kombo nyonso wana ya minene wana ba latira biso quand même aux 1m84. A foukamelo be na chambre te na cointé devant mokili. Ah! Ya. Ah! On ko banaliser makambo boyeko. Et au moment où tu parles français, moi je suis intellectuel, mais au coup, tu as moi ba né 3 non ba foukamela été na vie. Mais quand même ba boti sae. Aïe éviter les goûts de ça, comment ça fait? Au moins, on a une alliance na liboko, mais pas là, alliance, on a même na qui fiançailles, même na dot, même na prénote, bah, fou comme elle a été. Mais à surtout quand bah, moi, là, ta voile, na alliance, à sauter étape. Étape ou non? Et puis, na zo senga, ceux qui va fou comme il faut senga présence à maman abunezala. Soulun, oh, yo kande salaka. Au moins, peut que, oh, koko abota maman abiswa telemiwana. Oh mama abisu, otali pe akoto mwana mama abino basuka mama Riane na bino pa zawana. Otali na famille mobile otali oh mama ntona bango mama leki mbali nanga. Otali koto ma Gétrude mama leki mbali nanga. Otali koto tonton Christian noko mobile nanga. Otali kote kuna suko otali yagi mokonzi papa abisu akufa oh yana na mobile le bosa représenter papa abisu na famille. Otali koto ya jiti mokonzi représenter ba ya basi. Otali na kota suko sisi otala ono tali koto lo bisko famille onzamba pesanga sikoyo la Chine to na kati la Chine ano moni siko ba mama autorité o moni siko ba mami sola ba mama Mariam Salam wana ba bana mama na kati wana siko o moni mélange wana na coin pour moni pasteur nao na mwasini na coin pasteur a Betty veste à rouge bordeaux un bon samedi a bimisi rouge bordeaux ah Ya. Sangi sasko batwana nyos. Ukande salaka. Il y a des kofukami kofukama. Siko David ando fukami na nzambe bongo. Abanuki na mabele devant peuple. Peuple izo banga David elenga nzamba changer maloba. Dobino ba maman muziki, ba maman miyibi, ba maman ba kota malédiction nanda ko sans les savoir. Ba maman bo frena kabana na bino sans que boye ba me boza batwa liboso. Ya so que bengi na live. Alors, carrément quand je vois maman nga to bengi banjo modi nga banda loti lobi aussi longtemps mutabo tanga ba genou ne comme noir. Na ko lela nzambi yeba ke malédiction ezani les sans effet ikozongela yo na bana na yo. Ce qui est raté, ban les zongeli bakoko na yo. Donc ba mama bo éviter. Na place à koloba ke belé makambuza ou yebiti na te. Na place à kolanda ba via bana batu na ba réseaux sociaux. Na place à komema ka lelo batu na mabe. Bozaka na ka ba songi. Allo, nani okeba na ye. Onze ya linga kote. Ponde na moni la kabino ndenga loba makambo nze ya ke. Omoni camarade na keba na mama. Ti yo zota la vie nanga. Oso tali ba relation ba nu na ndako. Aussi sur l'entourage à mobile nao. Aussi si kuna. Aussi sur ta vie na moko bando sali bu jeunesse no tu lelo vandi na soi disant da kwa libala. Po bino ba maman poto bo kana mibali te bo kana ba tata bana na ba mama bana. Eza lié o ngana buka ngana koza na tata bana tinga funa za na mobile nanga. Na deuxième position da komi papa bana. Mais bino première position ya kaka te yende papa bana do il accident na mukuse to boya na meto bota nai. Te. Netinga Karim Okonzubu, oui, na mama poto na vanda na poto, lié wana na bouki au nom de Jésus. Akoko ma papa ba na deuxième position, mais présentation de Bosso, monsieur mon mari, il est pas donc c'est oh madame. Oui, deuxième présentation, c'est le père de mes enfants. Ah, non, tu as na tata bana, ayeke ta bana ne on a quitté na sete, na kindo zomboka bana. Te ayela ki bana yo moni ba bilamba malili ba manto yanga ayela ki bana na ete ya akomande te akoto kabona comme pas moi si na
Ba mama wana vini ni bokoma noka batanzia mikuse. Moko kaka fier na munoko soka banjo kumisa. Nana mapangu na Kishasa na mutate mananga te. Range asuko na ocho cha na mai mama. Ato che range asuka na mai. Ato tondisi bijou na kingo. Ato zolo balopoto obo benga Francis sa mobali. Zéro. Tellement qu'on y baba soso ko le qu'on a via musique. On se retrouvé quand mobile wana boarana akimio pour na ngolinga moi sa kwiti. So uti musique ya kadena kwiti. Ba mama poto respect ku tes akate na mibali. Donc à part non ko détruire banda ko na bino mo bo détruire ba vie na bino bo détruire ba foyer na bino. Mais boza bato liboso ya kotala libanda. Donc kotala libanda laksi hôtel lo na liswa muninga. Te. Ba mama, so ebo yebite réseaux sociaux na ki lelo réseaux sociaux et comme le quoi Tokyo bengo le quoi ni et comme le quoi obstacle. Et belé ba okota lo la teli quoi réseaux sociaux. Mama kenda tali felo polo bake, na kenda li felo pona na bandaki ko bunda pona gagner vie nanga. Mais ko ke li felo te pone lo mo kaka bachela ki oya ko tala na réseaux sociaux. O tala na mambo monsieur ko ki o tala te. Ozolo bana mambo yebite bozaka makasi na ba point de vie. Boyaka wana oyeka na réseaux sociaux moni mwana batu yo moko tiki ba no sumba na ndako bo excuse nga pona terme momoni bana batu yo mo bandi ko linga ye okomo solisa ye okomi na posa mwana na sala mambo yo lingi soka sala ngote yo na muntu aliboso ko fungwele live okomo finga ba mama mwana yozo finga uyebi ye na aja mwa mki yo na aja mwana wana ata nzinzi ayebaka o ata nzinzi to bayeba oka na veni na bino kotokolela oh bo félicitaka pe bato talité yona lingaka la Chine nanga batalaka mami okute na bakombe belé mais ozaka toujours tête haute te mami nzamba otikote biso pe tokotikote ate mingi te tokozana yo voilà ba mama boyaka naka bobenda mutakita na se boyaka kana ba conseil ya mabe boyaka oyoki te omoni te bayoka nini bamona nini mama wifi no futa yango dans chaque fin du mois ofutela yango nde bavia bana bato yo futela yango ka mibali ya bato yo futela yango ka bafoye ya bato metala na foyer na youth waka muteli boso so eka mari lo afungoli la ifo muteli boso ko benga te pona ngana monyo ndenge makambo ndenge ezokendele ngana monyo avo mona mama mona ya bana na yo na ndako soko siso mona ya bana mona ya mobali na yo mona vie na yo mituna nanu na bana 5 na si papa soki 7 papa mi poser no mbanda no ko mona vie na yo lelela nzambe po nini vie na ngaboye po vie na ndenge ezali ya bongo via bana no peza bongo soko fungoli misu tene ba mama na biso Charlotte ba fungola misu ba mama na biso ba Charlotte baza souple atali vie na ye ke nga Charlotte na bali te menga bana na nga nyonso ba obala azala souple azala ki distraction ta vendre na YouTube ba ndotala mwana lokola lobi boye mwana azamona mabe omoni te oya komi mwa munene Amélie C4 oyo kutu choko azo chezo sali mabe tala webi ndenga zakati ebi mwana oto benga ka enregistre mon numéro na ozaka na WhatsApp na ye te mwana ona linga ki mwa mingi na linga bando bwaka nga mama libange ke no wapi via bana no kunezo kufa bana bataka maquillage makasi na français belé ba obotelo bakoko na ndako yozana kana via bana bato omoni tende ba panzani mutapanzi ba ngoza mutu boye mais na bango nyos na sepela ngande na kwa mukuse na mona kunze mwa kitoko monite ndesiko te karena pesa nga kanda sala nenga peloko te monze ya asepesa nga te na mona kunze mwa nzuzu mama na osepeli sonde nini po ato ye na butu na moyo okuta moto anzambe liboso mbunju oui il faut qu'on a sepeli sota yo mona musiko mona o étoile olingo étouffé boye ata na bosa niko sembe mama biso sembe makila yeso ezipiki c'est normal na pesa ko kanda so biba tuni apesa ko kanda saloni na comprendre pete makila ngana eka ke simbra te mama yo yiba soso o yiba soso to ya na Carrefour lesa bana yo mo respecter mobile no te so ba kotina ndako no solo malango ezo beta batukana zolo boy pa yamba bato kwa rido ezo yamba bato siko yo muta bongo osepena ngandeni
il faut na peso kanda pour nga so koti na ndako nango yoka so malangwa te mais na lamba ngo makasi oui yoka penza so la parfum ndako ebeto kitoko osepia na ngata osepia na ngane po taka kali na ngo ebotanga te so ya chema na page ni akomaka na ba faute siko zeana siko ndeke boye yenda azaboye mwana akoki obala te to ko banda ko finga mibali ne nyoso ti ba mama eloko nyoso ya kana bandeli pe na suka yo kateke fima yesu pe banda ke silaka fima yesu bo yo kateke banda ka pe silaka siko eloko nini zanga suka eloko nini zanga suka ba koko no baolala no na ba pampex kuta lali na masuba ziki si koko no nzoto mobimba masuba pour moyen ko temps ko changer ezate mais on attend yo vanda on a pona ko benga ndesi parce yo kite ba bi mama mobali akari mo konza linga keta sali mama awa suka benga finga loba au mona nde kari mo konza olata voile pour bala que c'est Jésus qui gagne. Pour ba laksa bino ke elo film nyon se bande sila so ekutu film aye mon prêtre banda ke sila so ki bible ezalaka na bande likutu na suka tozo fungola bible pe to kanga siko yo kanisa nini esila te o kanisa ko bando vanda tous les jours mobile nyon so ya ofingi yake beaucoup nani pe siko na béton evi ki cool béton ya lobi bo finga bo mata bo kita e balani suba sa diyo na famille na bon famille on pe bo biso pe ka yo karin so ba fingi biso so to koti pe ba like biso so ko benga kuna si tu ma bo kilo nga maman to maman ni ka be viki cool na Suisse maman riette na kini kuta lubarate pour maman be vi ara lo kwa evi lubara na ete ye kutute le kini na maman to abenga kana ba live ye o bengo fingi mwana bango evi o fingi ye pa bengi bango pe ba bitoko benga na kuna to aussi son kana shosho bokanza ki ba famille so ya ba faible to finga bango to panza bango to sala boku tani na o nzamba bi ya suka mino mo bo mona te bilembo te e laksa ke ya suka bozo mona tate bolo ko ba aveugle il y a pas de problème bola ta ba maneta ni on puisse bo talinga bien bo comprendre que on dit ya suka makambo ezara tendeni mambo yi mois de mars 2022 maman zwa décision pour la vie na pour na bana no pour na ndako na yo tika kozoba décision na ba vie bana bato distraction bo kaka moi de la foi moi de la fiante moi de la foi et rôle moi de la femme yo mo mi tala lo ba ke ngande femme you des femmes oui oppose à la femme il faut poser à trois te vous allez kirite te quand nous allons yo mo bo za femme donc qui femme na yo okoko ça peut quelque chose mukili pe kamwe kamwa moi si moko moi si mtasimba libota mama papa kendaka mosala mama mtatikala na bana mama bo souple te bolingi ka kokie koluka mbongo ka distraction ya YouTube ka mambo bana ya baninga conseil gratuit boza souple lokwa ba mama na biso ba Charlotte yemo ka vandi atali ke na tambu servi na nga mabe nga na zwa kite bana nga ifo bazwa ça veut dur atali ke nga na lati alliance te na vie mais lokwa moi seigneur sur le coup moya libala nga na kolelela nzambe il faut bana na nga ba kobota bana tata te neti nga bana nga ba kobala pour preuve que maman biso boti biso 4 nzamba sala faut témoigner c'est bon sala pamba sala poto témoigner aboti biso 4 yana nga Gisèle abala ana Kishasa yana nga mibale ya mwasi ya bijou abala so route ba telemia oko sangsa bona ngate mamna so ba YouTube batala ngote ba yebi ngote bango so ko ben moka j'étais salé au nom de Jésus-Christ ba kaka ba ta conseil batinda ka ba verset biblique do nanga kutuko mai na mafuta o sangsa bisote yana nga mobali ya David nga na landi libala ni na 4e mois moni nde to na marsa na 4e mois koko na biso sompo ki Kishasa akeli bala koko nazo kende
donc ya nga mbali obala nga mo Karim 2022 toi carabinoir donc pour nous loba que ya nga mbali olata alliance ndele ya ba ya nga mi bala basi balata ya mobali olata alliance na 4e mois a nga va anesi la so nzamba bateli biso bengi na obiso te to na bomo ina lati alliance pona mama nga eze longa te eze longa sacrifier vie na ye pona bana na ye nzambe nga na lati alliance te na boti bana papa bana na nga o mobali akobota na mwasi moko o basi bakobota na mibali moko bana nga fo bala balata ba alliance bavanda na mabala ezuye temps ezuye ba ne mama na nga kanina shenta orte akana shenta orte soka zumbo ba ofele soka zuboy aseme nzambe kanisa bana azuboye dim azuboye nzambe buka seliba nzambe oh ba maman il faut vous se révolter. Il faut se révolter, causer la témoin non kokiselo, ce qui peut 25 à toi kokiselo, 30 à toi 35 après bandolo kanzambe ke moi na ngonzere ma mbezo si matete. Ma nzambe e ya nzambe umelaka. Kaka nde mwana no za mukie yo mo mama vanda tala loba na uti na famille akotime. Yo mo luka na famille na mino ni simba parce que ba famille to utu eza na mambebele. Yo mo ko luka tala. Okomona mutu mususu ana mituka mbongo français mais na kuzu ye moko ayebi eloko etungisaka bomoi na ye bwi na bafamille nyonso eza na bikolo nyonso bino mo bomona te omona pena mutu mwasi kitoko pembe makambo nyonso botali pena bolula zolo kitoko excuse oh matama kitoko tai lokwa rwandais etula ozokamwa oh mwasa boyo otula ndeni soki kubandingane basi baolula ye. Oh, mais parce qu'il y a la malédiction. Oh, il y a les kambumoko, oh, il y a zo négligé. Ce que négligé, nous n'avons pas négligé. Encore nous avons nakara. Il y a les gars, il faut bandaye, il faut reconnaître que y a des prêtres. Na lembi na yé na sama kolona osko yo sala. Il y a so tike lenda sali. So yo moko zana na courage au sala. On ko reconnaître te. Ah! Oui, prêtre te. Eh. Mino bo mona mibali te so alati kaka babenga ngoni veste safari a bandi français on dirait mundele mais a ko uzwa musala te aka tu sais comment je terminais mes études non mais non moi je connais la fille parce que quand il m'appelait c'est quand on m'avait envoyé aux États-Unis pour faire mes études quand j'ai eu mon diplôme là, tu vois mon licence non mais ça fait 4 ans que j'ai eu mon licence et puis je cherchais du travail soit zone ba français du travail au Guinée lenga français otalié beau des visages, taille, mon bali mbinga. Mon landeli pensa bien, ok, kuta code ya famille. Ozo négligé, yango pezo kolat. Yango pezo kola. Donc, ba maman na ba jeune maman, na biso ba jeune, ce qui ba jeune otozo bota lelo lobby. Ozo bota mwana na il faut ko kata kabalien. O kata balien. Ba mama ba kana distraction mama lingi ka nkoi. Il la nga. Nga kande na ba tranquille ke mwe. Il la nga sko na mona mututo mtwaza na aja mama na o mena masanga. Bon na invité peut-être ça la ngonze vertige pour maman na mela te peut-être. Mais les qui la na moni pe mona vena mama bon mais la pe ba oseka ba so la kito nga de aso na moni mama mukolo mela masanga na moni ya mama inconsciente. Donc on a ndakune okutaka problème sur problème. Pour masanga ya distraction. Place distraction ils a Saint-Esprit vanda na distraction te. Ou on vanda ndeni. Yo che masanga ya vanda yo na masanga ye pa va na kati ten yo banjo mela ye pa kinaye. Donc otigali na polele. Problème est que ozangi na mtosiku ozangi na protection. Distraction. Ba maman bata distraction ba maman nganda. Ba ebi banganda nyoso ba kaka moni tendenge yinda ki oka kite nga poinite na olala lelo na concert à faire yo di ona na sombi lelo ba ko yeba nga ba ko mona.
na sombi ba studio asinga makasi po moni no matsa poitrine na chemise wana no bando kota kaka na concert moni faire monde na ngamba mo bando boaka nga ya encore ba fiana na lobisaka te oyebiti o anda ko bimana tata bana na liboso wana mo mwasi wana na moni ye pa poster kuza na concert no kota mutasuka po na bike faire monde nga boaka ko monde na bike ko baby sa ba mutu mama so esi so baby sa ba mutu concert esili ya zongi ndako yo po zongi ndako na tongo nango wana na blongo na olia olie 5 ans, 8 ans après. 8 ans après. Kama sango lona ki na ba concert na yango obuka. Mais soko zaki na présence d'esprit. To soko zata na chance mama bina sambelaka. Nzamba koko ko mawa à travers maman na akoko ko mawa à travers papa na yo. Nzamba yo karapi mawa même à travers bano boti se bana ba osambe nzambe sunga mama bisoko tika papa te nzamba yo kaka parce que lien ezali. Lien zapo nzambe obiso na bikisi yo na kobikisa yo na libota no ngate na lobeza na bible soki na bikisi yo donc na bikisa yo na libota na yo doza conscient que soki nga na bikisi mobali na nga na bikisi bana na nga na bikisi famille na nga oui siko eza makasi kutu soki mama nda bikisami libote bikiti poko bikisa ma papa kutu moi konta apenza te. Pour papa koko yana bénédiction boye mo trop de makangu trop de makambo musala ba français mais maman za na temps d'instruction te pour maman za ka nyoso atazo lamba intercession kaka zo adorer azo sukola ndako intercession zo pangsa ndako zo nika basani bien louange pas de distraction donc bénédiction maman nde yango nde zipikaka bana nyonso babatami parce que nzamba o protéger bango pona mama na bango tala ke moi so ndami pesi na ko leli c'était na ko yo ki se sunité so na tiki basimba mwana ne pas se ozongeli donc o protéger mwana po mama na lilate oui to profiter na ba bénédiction ba parents na biso bongo siko so za libabe parents na mela parents na no mutanganda mutama tonge ya château rouge parents no amuta muziki ya siko na malédiction. C'est bien tous en a parents bon quand on a bouté le cola la télé là il faut les nzambe pour un parent moko il y a le rôle d'un parent moko il y a le rôle là landa ku polili donc bandi au côté ernio so pour porter à polili pour parents no de ayi mononou cuitière ce qui cuitière c'est cuitière ano mtoko tu na makabu toki ndele na sa immeuble toki na ebinda kune toki lelo koyebanga parano anono mtabikiri yoke tuna makambu yoke betaka bambanda koke kozokisaka bambanda donc au moment où que zo le pe mbanda oko kabola banka na ba genou na yo o lele la nzambe o sa prière d'autorité o zupenza o bipana zupenza parole de Dieu na komisi ngo mbeli na komisi ngo épée céleste na kiko tobola mobali na ngami su na komisi aveugle à part nga hormone mtumsute kaka nde bato bakende epa banganga simbi kisi akangi mobali epa yesu kutu nde kutu ye kutu nganga banganga kisi ya somo kaka na bible kisi ya somo yo kesi ti mokili ekomaki karine apesaka evi mbongo mpona bakokondima te kome via longwaka swisse kuna mosika oyo olande na belgique te seki eka bapiaki mbongo yaya mbongo te bagenu nde sakana siko tosangisa ba genou ngana mama abiso diyo ba genou en matatalis makasi na Suisse au mona te en le ka France au mona tazoko ta lion aka aveugle amona aka so comme na Belgique épée céleste ko tobola ba misu ba lien ato komeli na Instagram ato lukiye wa pato za na numéro ne ato bengi chaque minute biso pe to telemi to zui parole de Dieu épée céleste to kata ba relation nyonso ba antenne maloba nyonso eza bo soleil na WhatsApp eza na réseaux sociaux ni eza na message eza na appel normal to ko neutraliser maloba nyonso na suka na ka to cheka au nom puissant liko kombo wana ka so bambe on na suka et neutralisera nyonso comme poussière au kamo mto soleil na elobi moni lelo rappeler et tu m'as oublié moni mto ko yambu to ko répondre te aoye boma komo tuno seki obi e yo garso abeli boma te ya bo soleil 18h na ndenga minuit biso pe to lambaki to lamba na minuit to neutraliser nyos oye bote omi yo ki somo yumba moko bi ofiana kangai na kisi oui
banganga bazalaki bele mutu na mutu ana nganga na biso pe nganga na biso komoni Jésus Christ. Lui kisi makasi siko lokwa bata mokili Jackie Powells madame na moi Jackie Powells a commenté omona bata mokili siko lokwa balinga bakoka ko supporter bokasi ya nzambe te balinga babisa nzambe faible bakomoko sa akanga mobali na kisi mama nganga mota mokili leki Yesu azate eza banganga libota nona balata olokuta Yesu abeta bango kara so ikala lobia tema lelo bakonya so kao as kombo moko teza likolo kombo ya Yesu eloko te bobutika kokosa omoni te akanga na kisi mokolo kisi ko pola ya kisi Yesu pola te on a esa bino biso boy jusqu'à la gare liwam te kabola biso bino mo boza ba témoignage bolo bana bino bele bo banga te bozala wana ato lobi na biso ngate o vanda yo moko molo bana batu yakilo kwa ba je ndeto finga mo mbalo mbalo amoni pasi obi ba seka predot na bango akunda ka bebaka abela ka po mikolo munene omoni ete na kutinye na bango nde bafinga bon pour non là ta moyen si tu vois Karine na yaki umona kyangwa yo ko sepela na ngwa ngata mona kyanki ya yo ko te ya manakuzo témoigner yo moko na kuzo na baninga no ya téléphone po oyo kasoni obistation na yo na YouTube esopanga bafinga ka mais na kuzo yo moko ba tindo photo omoni kuna te ko finga yo so bo finga babala ni kaka yo kaka tena sepende na voile maquillage mabe yo po monyangwa ngabe na sepela na te robe de kitoko ya yo ponelo ko lula bo lula ti manzaka bino boyeba bo lula ti manzaka nande omona ka ndepa saka pa ba chinois te nga mona ndia sa sekana batonge omona ekenda kita manzaka ekenda ete na saki o remarqué ponga pe na on est na fête ya avant bo sala mambo na il faut bo vanda ka bo tuna amuninga na biso mwasi makomi bale ndeni biso to vandela ki il faut ba nzambe moko nini pe fio ko vandela ngate au pasteur allô pasteur bonjour c'est Rita bonjour pasteur c'était le yokayo. Ah, merci beaucoup. Présentation na yo donc nako lelisa nako sekanga bi mwana oyo nzambe amultiplier wana oyo nzambe amemaye musika et Dieu te bénisse ma fille namoni nzambe azosala mabondela basai na ye omona ngai un jour nabondela wana esaki mama Charlotte ngobi te ngai Karine nzambe alobela nga mpona ye banda kala banda azala na Kinshasa bizama na utaka mosala komona ye navandeka bokenda otikela bato ya je crois bacentre féminin non baorphelin okenda otika ngo babiloko boye je crois utaka so ya ngolo osaka acte moko humanitaire boye wana boza na équipe nationale na ye etushanga makasi e apati eloko wana nga te motivanga na komosala ngo na église comme mwana oyo azobamba bamusicien mais soki azosala boye bongo so bato pa basala nzambe babi bale premier bakoma l'échec bale dernier bakoma le premier bato oyo tane kolanda témoignage na yo nyonso mwana nga na docteur na motema na nga esala ser mpona tindaki mwana asalaka accident nani ser ilunga bato no kaka apesanga mpe témoignage yango moto mwa azika na mokona atitaki mbongo natindaki mbongo dernièrement ser ana kuma bamizima boy Fatou Fatou Ilunga Mafatu azala nini la fondation voilà singa bi papa nga do moni nwa ba mona pa Karim nzamba tanga Fatou ngo boye te temps en temps na landela mais ba témoignage na yo dimanche na teke ozali mukanda ba témoignage na kina piscine église na témoigner yango lisusu moi sinanga yebi na bondela pona yo Karim mwana nga uzane lo peut-être ngana ubanano kana lo bamieni mena na fait découvrir ana fait découvrir na binga kayo difficilement mais il déjà difficile qu'on a dit non ne beaucoup ya baba tele délai ngam tuna soane mingi za mama Charlotte na soane wa mingi on a tout de suite to prier to bondeli uzane lo kwa nzambe on lo kwa nzambe grâce à nzambe te fa ben nzambe likolo na yo mwana
À chaque fois que tu dégages quelque chose. Peut-être formation zone à JCP, tu dégages quelque chose. À chaque fois. Et na c'est très le moment où ndeko yo malgré tout ba critiquer na ni tatouage za musicien au long du doigt comment peut ressembler la boy. Papa il faut. Papa JF. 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 Il a dit avec tout ce que Karim Okondi touche, se transforme en or. Il dit papa Zambé na ndime sikoyo amutu na Zamba solo. Grâce à Zamba il connaît peu importe ma besoin d'anoa bani na ba réseaux sociaux mais c'est quelqu'un qui marche dans la droiture. Dans mon mariage, qui m'a leka, il y a événement toto leka batabino les réseaux sociaux. Dans la sombare pendant ça, ça qui n'a pas ton sanani, mais la benera mwana tokufa na mwana biso tokufa na yonde pe muto présenter biso ye. Kana ba lora bino les réseaux sociaux. Bien à côté de contact pendant ce moment ça qui a sima. Et non qui kache. Ça dit allo bate mais Nathalie Boti nie lo voilà ayoka mgonga nzamba solo. Vanda kaka isiko vandi laisse les vents passer azande kona biso moto tote ma biso nzambe to éduquer moto ko rendre compte de biso na nzambe na surtout tozo sala na éduquer la batache na j'ai appris à étudier ma fille nandi makate Karim ozamuke mamade nandi mangote et signe biso ya bana nzambe mona na liboso ezali ya ko pardonner pe ya ko bosana. C'est vrai que sur le bon qu'on a droit c'est comme au cas de Chine pour avoir vu que kata yango. Il y a des relations où on a kata yango, il a peine à yini bateau. Mais la yina se préserver pour la peine aux occasions de Chine pour noter aux occasions de Chine. Ça marche pas. Nzambe atambu sa yo na grâce et faveur za corona yo. Une fois benga botana binati na mama Fatou Mbongo, bozali na papa izi. Na so apena papa izi, ngala bana na Suisse. Maman Solange, au soirée, maman, je crois, maman, côté maman autoritaire. Non, ça, moi, la maman, mamie Sola. Mamie Sola, autant couper la moi, na boy. Camarade, Maxime, Scanasona, papa Jean-Pierre, na Irlande, Bougouaza, pasteur, Bougouaza. Elle s'est dit, oui, moi, c'est un camarade, naï. Et ça, il y a congé, c'est pas un kala. Donc, tu as une grande armée za simana yo bato mingi la bonde la pona yo mite me vimba biso mite me kita ebo biso to na maîtrise pour ça basa na nzambe oko ya ngeza nde nzambe mutapesa nga pardon na la bonde la pona yo tena kukuta na mwana mama Charlotte nde na sepela na umigo la nde na ba chaîne et na nde na oma ko benga ye na opesa numéro wana na bia au moins j'ai compris source à moi na comprenant siko nyonso kozali mbuma ya grâce ya nzambe na libota ya mama Charlotte yo zala mwana suka pa mama Charlotte hein? Ouais, na mwana suka la Benjamin ozana grâce moko particulier pe nzambe ko suka sa mama Charlotte pe na nzela na yo kaka. Et moi, j'appelle ça quand il y a les kakana, il fallait baisser la tête, on a dit, ah, c'est la boutonne, fait des témoignages. A dit, non, il faut ça la bongo. On a mis ça, on va mettre sur un tombeau, la sikoy. Je vais le moment, de Karina, n'a pas ça, on va mettre Karina, mais il y a pour les maman. Mais sur la tika qui pour Karina, il au moins, il temps, maman, zo témoin, monsieur, il y a beau vanda, pembene, bouille, premier pas mal à te zozo, les là. Je crois que c'est anniversaire, maman. Ouais, anniversaire, maman. L'anniversaire, maman. Quand tu pleurais, j'ai vu ça, je t'ai ému. J'ai compris tant de souvenirs que n'a pas combat. Au ultimo sika, au lingaki au sala kombo sali kombo karine. Et van, aux amuketi. Nana zana bande kono baleki no bazala presque. Nana ban, na boti bana 8. Nana tata ya 57 ans. Moi, si nangai, à nous, les autres, comme 54 ans. Ça dit, et ça même, il faut dire que Dieu m'avait dit pour Karim Mokonzi, donc, on comprend dans nos petits, qui n'a soutenu la pléna bonne de la ponaille. Les hauts et les bas, combat, la banine. Oui, comment il m'aurait montré le bateau quand on a fait dans les bidons. Il y a le banine, il y a un zambi, il y a un zambi, soit on va faire sagesse, soit on va dégager sagesse. Waouh, gloire au Seigneur. Karim, batela, pendant une autre temps, moula été papa, et dit ailleurs, on est batam moula té,
yaneka bata mikuse mikuse. Zamba Pambola Bino, on te soutient, on est avec toi ma fille. Il y a certaines choses où on a pas, au moment où on sali des jours, la si grandeur, bah on va pas autant là, à Rolobani, à Rosalani. Et de façon qu'on a eu tout yebi, on a au-dessus de la mêlée. À Rosalani, à Rolobani, balandi ma Facebook, balandi ma réseaux sociaux, à Rolobani, c'est qu'on va tomber dans le la caille. Yo côté na yo nie, si t'occupes de ton mari, s'occupe de la situation Zanango, qui tous les mariages mais ça la matota ne zambota musayo. De toute façon Dieu t'a donné un avenir. Aux Zanango muta hotel melayo, yemo muta aussi des conséquences. Parce que on zamba bengi, ceux qui au bandi au kendo combattre dans le cause combattre ensemble. Na maloba mingi te moi langa ozo comprendre. Kamurina loba. Je suis fier de toi. On est très content. Zamba pambola. Yona no moite karkani yo fo pambola ma. O pambola mesoko leka o yowana ozomona moi ki biso mususu na tambona moi tanga tilelo rebi moi se musute nana bana 8 mwana mobali moko bana basi 7 et kati bazali lelo na université mususu tanga bana école primaire et ça mama chotengo biyoto ya église na Dublin na Irlande so na Dublin ba ki wana ndeko na Irlande na Dublin o yaki o ya ko témoigner un jour faut ya ko te akuta on a cette là elle est otaka on a musuba l'église au soir aillé nous avons une très grande bénédiction tamba pambola yo service na ngombe mo seri po kombo yo depuis mama ndo de mo kwanga sino bonda pono na bonga rapona na bonde la pono kana kombo na service parce que c'est là où vient la source de ta bénédiction kombo na mabomba ni ezawana tamba pambola yo koleka ane ba shusu na musika no tolanda exhortation zo tona ngobi amen Christ a dit la combo na Yesu ka combo fe susute onganga mais azamu ke ko le ka ya azamu ke devant Jésus et ba bazu ki na vision ba na vision mais yo zo mata ozo kende et ya ba te belé bana simana ba ange na nzambe ba li ba sana nzambe bana ministre ya komona ba mona ba témoignage ba prière pona yo et Dieu t'a donné une équipe à bateau ba lingi yo kaka ngo zali wana baza simana yo bazo soutenir yo. Voilà ma fille, c'est un grand plaisir de t'attendre, de t'avoir au téléphone. Au petit papa et Zimbote, Zamba Pambolaye, on est ensemble. Et vous avez passé la question Mbote, pour Zamba sur un jour. Dans la kende au terme na Suisse, la kende au terme na Suisse, Jura Bernois, de passer na Benekoyambo Kanapanda, qu'on a moins presque Rachel na dossier d'Abotama, qu'on a vana comme en Irlande. Kamba pambola yo mwana ngai opesi papa edi mbote ayete na pese mbote Nte d'accord vu quand tu as ouais lelo ayete ok on a ozwa vacances kala te vaccin te na bia ozwa vacances kala te kala mito ozwa vacances ben c'est bon Zamba Pambola yo, on vous soutient, on t'aime ma fille, on t'aime. Voilà sagesse moko incroyable, énorme. Les gens n'ont pas encore compris. So Zamba pesi moto sagesse à des choses. Diable à mon étoile. À quoi utilisons la ndinga mabe, tout comme so moto à comprendre Zamba utilisons son ndinga moa bien. Siko yo milieu yo komi siko na niveau yo komi siko. Les gens veulent utiliser ce qu'on a côté à bien. Au moins, ils vont construire aux pays sawana, bateau à Rososola. Sotali va commenter des bateaux comme amen. Et ça, évangile mobimba. On a bateau à traiter le coup, mais pas Satan. N'ina zana siseboy. Bon, Asimba Kisi. Asaraboy. Sarabona Boboboy. Tout ça, c'est le manœuvre de l'ennemi. Mais au bazar au social aux avons exhorté aux côté la sagesse aux avons dégagé Nzambe azako manifester gloire na ye ils ont pambola yo ils ont matisa yo que un jour Zamba mama Charlotte en sala yo vanda ma quand Nzamba tourne na ba manebeli au vendre au sala ndengini tu deviendras une personne à consulter. Comment tu as fait? Comment tu es arrivé là-bas? Qu'est-ce que tu as fait?
les dieux de ma mère. Les dieux de ma mère. Le Dieu qui m'a sauvé. Zambewana. Talande magamba salingai. Tala salanga boya, salanga boya, salanga boya, salanga boya. Et on commence un modèle bateau belé au bakolanga. Zamba pambola en série. Vraiment, grâce à Nzambe, tout le monde a yo. Koizote un modèle wanande, na yo tuana, c'est tout un message. On est sur la balade na balak. Bat bazoya babi ke ba maudire. Balak a dit non, peuple Israël, abia roi ba moabite il faut que le maudire pour bazoya belé, c'est peuple grand bazo lingaba ko brouter biso ba toko ka bangote. Alors c'est le moyen zali comme bazo prier. Donc il n'est pas ya Balaam, le prophète. Voilà écouter Matia. Habito joyeux pour ya pour maudire ibota oyo. Mais Balaam ya meka ko kati babi punda loba. Habité ya tele na tela bi. Olo no sata punda moni ange. Épée ils a détonné a dit koleka wate. Après Nzamba tiki aleki. Ameki a maudit Israël. A dit la Balak a dit non, la divination et la sorcellerie ne pourra rien faire contre Israël. Bondo kite misala ya molili et koki kokoka Israël. Et celui que Dieu a béni, personne ne peut la maudire. Personne. Et crois-moi, quand je dis que Dieu t'a béni, de toute façon, ça dit le belé à Maman Charlotte. Après, c'est un témoignage na yo, comment ndengo tikalana papa extrêmement to lobango ndengo kolaki pa maman abinami balewana comment il a marché comment il a été converti de après ça qui vient pas Yesu ndenga bongole motemende asala Nzambe. C'est une grande servante de Dieu, une grande servante de Dieu. Et on doit voir la chose à nos bisous dans le monde au cas de on soit dit le non parce que alinga army les gens abondo salani voilà il y a l'équipe nationale et le quoi théâtre écoutez comment on a fixé qu'on est quand même ba. Là, nous avons vu ça à la théâtre. Non, non, je préfère mal en blague à l'équetou, na Karine, na la on a bango basala kawana. Ça me fait marrer. Ça me faisait beaucoup rire. Mais papa, yo, pasteur Mobimba, comment tu peux suivre Mobimba? Non. Ngana omola neblo est pour na Karine. Mais en Karine, je vois, il y a quelque chose, même de la sécurité. Et bien, le qu'on a expliqué en côté. Il n'est pas comme tout le monde. Elle a quelque chose. So, yonde mto se sango langage obenga ango bien aimé. Bien compris, mon collègue la panda, lampada, lumière. Pasteur, on a la lampada, lume, lumière. Amen, amen. Alors, on va aller la pada, ça n'a pas de Engenga na mbunju be pasteur ya moi jari loko mo. Luka makambo dada na barre moko be ba mutu na mutu muzambe kitena model na yi. Oya kai bila pada bo luka moteza na ngwana olingo lingate. O anglais te, o français te, o nimité, mais quelque chose inexplicable là pada. Na libya na bunju kaka ya mweza wana. C'est-à-dire ba botanda baptise mais hôtel obité au moto na ndenge mosusu. Aza ndenge mosusu. C'est ce que tu es ma fille Nzamba pambola. Mais il faut nous gâteau formé qui na mona zola na lokolo nani Arma. Alimite maman. Le frère Arma. Ah, c'est quelqu'un que j'aime beaucoup. Baguette le langage dans le mois lourd. M'a dit ah t'as les lettres Karim Moussa Abimi. Mais il se bat pas mal. Il se bat très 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 bien, très bien. Le frère Arma. Yona mana na mukolo. Leki Arma mukolo. Nga mukolo. Ah oui, oui. Beaucoup quand tu m'as cassé. Tout à l'heure, donc, attendez, ce qui tanya. Tanya, moi, suka, pelé qui n'a pas kota papa, moi, suka. Moi, la suka, hein? La monnaie qui est l'anniversaire à papa, il dit, elle se tenait, ah, non, mais quoi, qu'on a carré de tête. Au fait, na c'est intéressant l'histoire na yo, nga côté mususu. Moi c'est na Zambuza, nga na za ngombe. À côté de ça, biso na Bambuza to amboka moko. Na lisala na bumba. Dino boye bate ba na chasa na tanga na lisala, na kino na ndo tanga na lisala côté kuna.
Viens à biso, viens à bino na ba vie général Kundo, papa le kabiso a soda. Pasteur, namoni commentaire moi muta combien? Oh mobali ya mama Kari. Désolé qu'on dirait que. On va direct. Mama Kari botika ye aza yara ngai. Kana zia zeto mama Kari na 60 wazo botika mama Charlotte tranquille. Wana za compagnie de lit na ngai. Wana za compagnon de lit na ngai. Na mona na nini na direct na chaîne alors. Atie kuna mta commenter o azolo bo aza mobali ya mama Kari. Batika wana za servant de je kutaza kuna. Aza kuna te. Apesanga témoignage mo kututa. Yeso ko bale ngaba tata mwa mundele. Yeso to peso témoignage wana. Ouais, Roger. Aïta yo ya? Si, nande po sonner na téléphone. Akufa. Akufa. Et puis pega babi papa. Il n'a pas de balada ngai comme la tête bien. Tu vas accepter Jésus-Christ comme ton Seigneur et ton Sauveur. Ah, viens à l'église. Ah, papa là on a volé dans l'église comme une souterrain dit mais toi là comment? Mais non, mais si moi t'es invité à l'église, c'est pas pour que je sois ta femme. Moi, je veux juste que tu acceptes Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Mais toutes ces relations-là, ça devient absolu. Mais non, pas Charlotte. Et vous tous en bâtiment de la vie à papa, je n'ai plus cet temps-là. Moi, je vais servir Jésus. Mais bien aimé, ce beau-là, Dieu est bon. Dieu est bon. Nous sommes arrivés au temps de la fin. Tout est dans Zambé, tout ça est dans Zambé. C'est ce qui est plus important. C'est vrai qu'on peut se divertir. Moi, je suis pasteur. Je conduis une église ici à Rama, à Dublin. Et Zamba Seranga grâce dans la bana oui. Je suis fidèle avec ma femme, la seule femme. Dans la 8 ans, moi, si mon copain a et tout ça, yo, année auto ça 30 ans de mariage. Donc voilà, la suite en côté papa il dit, na Karim, Zamba Sunga, bino kan dengue moko lobi que oui, pour ce bose la trop. Inati, qui est son zonga. Il y a la puissance derrière la parole. Ce que tu déclares, c'est ce qui va t'arriver. Oui, Karim, ce que tu déclares, dit le lobby boyer, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. L'homme qui aime, on mangera le fruit. C'est-à-dire, si tu confesses la négativité, vous aurez la pensée négative, tu vas aussi manger ce que tu penses, ce que tu déclares. Mais si tu penses positivement, ce que tu crois, ce que tu déclares, tu confesses, tu seras le fruit de ce que ta langue déclare. So dinaza molongi, zala molongi. So dinaza zala victorieux. Oyo déclare. David Alobaboy. Je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les décrets de l'Éternel à la génération future. Je peux le dire que ngana koku fate, bana nanga ba kobota mana komona bana ya bana nga. Puis ya maloba na yo ya langa yo, yango pe kolia yango. Parce qu'il y a la puissance de la parole de Dieu. Nzamba pambola ba ba landi ya Karim nyoso na mama lo na pe sembo te nzamba pambola bino. Donc, en tout cas, ne restons pas dans la distraction, mais soyons concentrés, disons ce qui est essentiel, faisons ce qui est essentiel. Ma Charlotte Azan de Konangaï, à moi, je suis grande sœur Nangaï, qui m'a adopté dans le Seigneur aussi, pour entendre la prière, partager des choses du royaume. Il y a beaucoup de Nicolo. Voilà, c'est Rizamba Pambola, la petite Batunayo. Voilà, bonne soirée alors. Merci, pasteur, merci. Voilà, donc je crois que pasteur a l'oublié belé tout comme on a son souka. Tout comme on a souka, eux ils ont été à pona ba maman uniquement bon ba papa peut ba oku ozwa. Ba yaya peut ba oku ozwa mais pona ba maman ne ba ka clé ya ba problème. Au cas moi, au mona elo ke lekelanga au mona net na mona yalo ya mbinga na live esili atiki téléphone pour les batna bengo mona mutabenga allo yango yo mari lo e como sopa yo yo komi susu na Karine de mona mama mo avanda na ndak na ye na bana ne 3 ya tata mususu kutu ye moko abimi de na mibali na zemi na ayeba ape mokolo mwana ngo juste te me yemta me mazemi wana ana na confusion no ya mwana ye mo abota ayeba na papa na solo te nani po azino zemi na sakwiti mais tant wana nanu yo luka ye ba semence
ya mwana na yeke mwana ngaza ki kolonine na mobali ya mulubo na bimeki na yeto na wa mukongo ana na mbrema embouteillage na mutu ya koyeba bien ana confusion ana mais ana temps na te mais quand même ozo temps na mo connexion ya mawa ya ofeli so wifi pona kubenga yore esopiwe yo komi suna karino konzo komi na mona na do omona ba mama mo bazaka ka prête ya bato bazaka ka kabinemi ba mona ka ba malera bato ba mama mo ba hypocrite sko mama bonga zo zela bénédiction mama ata yo za bien bana no ba ozaka bien te po ba malera ozuluka na ba via bana bato yeba ke eza ba graine ozo semer après quelque temps après quelques années et koboto kobuka mona famille no na bana na yo yango ba nyonso to sala kana se avant to kufa to bukaka et bon dans le bateau c'est pas ici ba yo kanisa kosa tande par bon kana français to bloquer on a mis tout kana français autant to buka biki net biso mais to bloquer on de na mutu tout c'est pas ici ba on a pour ce qui est classe te pose en on a mutu donc tout c'est pas ici bas donc maman sala no malamu parce que zolona sala malamu po iba ke malamu na lonyo luna 2022 ata na 2025 na buki tata na 2030 ata na 2013 na obuka so epe lelo na zate nzamba zimo limo nanga bana nanga ba obuka sano malamu po mabozo sala batu eza wa mbongo zo tcha na compte no obomba na compte bloqué ndenge bachela bana mbongo so ko si 18 komi ya yeba ke mabozo sala zo tcha na compte na yo eza salaire na yo eza mbongo na yo eza biloko graine olona soki graine wana e boti misise boti nzete boti bakasa e ko buka mbuma na efolia e oli ngote ndini yo mtu bukaki oloni manga olia manga opaloni bitabo buka bitabe soko lona e banzubi pona mafia bana bato nzubi ane ko tobolo talon okopanza na likolo kitoko kopanza na likolo kokanza te ke se oloni nzubi fo omona makileta ngio na likolo te omona ba problème ko ya même na famille na ona libuta no yo moko omona ovanda na kuba nzolela okokanisa eza trop tard alors il est temps bata kala babande ko yoka mate aka na l'église na ba wenze na banzela le mate comme partout ato vandi yo mona chambre na téléphone no wifi pa okuti mate ozapo kende bi mate ya ozonga boya adoration ozonga boya donc pona ba ke wana 1000 chances ya koyeba ke ono sale ya mabeto malamu wana posa pasteur te yo moko ka ko yo ka mate na internet yo moko mi juger ke onga sala ke ya kamien te onga sala ke ya kamabe loko eza bien à continuer loko eza mabe na tika po mabe na ko kanisa te osala mutu te ata yo mto escroka rabatu ba mbongo yo mto mela rabatu yo ya pomba ko kanisa te ozo sala batu ozo misala mama yeba ki ozo bomba okobuka okufa bongo te okokufa bongo te loba so mokili ya yo mais so mokili ya nzambe avokota na sama beli molimo ezonga likolo il faut futi nanu osalaki soko saki malamu ikomeli yo c'est pour ça qui m'a bé au récolter ma bé na yo apokei alors toi on a 1000 intérêts 1000 chances ya kosa malamu ya oluko yo ka ke luka kinya na motonyo so pe to la liboso na yawe tala makambo etali yo te mama kokota te bomi baxelera ba problème sans ko yeba bomi kotisa ba do ba lien na nzoto oyebi na yo te makambo etali yo te okoza charge ba to memi na mutu po ba lobaki po ba salaki na internet po ba zongisaki nini etali yo okokuna oyokite yeguna mwana na YouTube ona libala ne kufaki oyokite kasi po atonga ki muningana na ndesi ga itanga tonga ki ndesi nga ya zamona mabe te ya zamona malamu ngana linga kinga na mama tanga na kino prière c'est mieux kende pe ya prière kende ko senga nzambe o sambela ke bele e alwa o kotsa na compte na yo mukolo likambo ko yela yo obi ata nzambe na na pe matin na makaso sambela te mais souviens-toi de moi nzamba kanisa kabatu nzamba kanisaka bato oyo ba bolamu egangaka omona penzo komi na suka na kwa mir me yo kabela mutu mo boye me ole ya kabelo te momoni mutu muso yebite ayo sungao oui parce que yo saki malamu osunga mutu mo be dans le passé ba osungo tendeni
Loba te belé baka mwaka. Oh, Karine, akanga ba chinois na kisi. Bak baloba ngo. Wana muna, bato mi te mama be, ba ko supporter bénédiction moninga te, en mi tala, nga pe na mwasi. Nga pe na loba na YouTube. Neni na ko zana la Chine na ngate. Neni na ko zoba mama na ba papa po aboite. Neni ni te na ko kangisa ata 1000 € te na YouTube. Mais Karine ba cancellé ba 10 000 banini. Tellement kento eleki akomeo ba chinois ba kizengi ba kanga ba na kisi. Nathan olo ba bongo mama. Kende chama bongo la silo bata musunzambe. Ndenge ba sela Karine ngape ba sela nga. Et puis senga nzambe puis tala sima. Mambo Karine sa na vie yo salate. Nga il faut ba kabila kanga il faut parce que nga moko na kaba. Si les lopes soient dans une akaba, quand nazaka na Kishasa, on a beau vivre Kishasa, soient na simbi moi 500 na ngamao. Mba we pa bofele. Mba we pa bakoka. Nando luna ou nando luna bolamu. Il faut na buka. Il faut na buka. Na vie akini wana biso so tosaka na YouTube mais na toni sa baninga na YouTube na ndako na mbongo na to lambeli en fufu to lambeli yango pundu to lambeli yango soso to lie na mbongo na to sombeli yango soki pe ba mai soki pe ba whisky na mbongo na ndé to ko fuite ba transport même soki to za 10 to kere pa mutu na mbongo na nzamba o mona otala mutema na ota kiti yakaba ka yepe fo ba kabele oui so pe na ndeko boma ba tu nzambe pa ba ki yepe ko boma ba na mbili seki ba boma pe na mbili. Nga na kaba kana na mutema wana munene yo supporter et po ani ba chinois ba kabila ngate ba supporter ngate yo pe vanda tala vie na yo vanda zwa tanta la vie na on luke loko ninyo sala luke loko sala nga ndenge na kola même na ba camarade na nga eza ko s'inventer te. Aucun attaque camarade n'a moko te. A kozara niveau monanga ngana ko leka kaka parce que ngata même de totambola na sala toujours mambo annexé. Ngana sala toujours mambo annexé. O ba camarade ba sela kati na sela bango. Ngana lesi ba camarade na vandisi ba na ndak nanga. Ba camarade ba lali na mbetu nanga. Donc pour ko ke atan olobi nanga mabe ekozwa ngate parce que en fait, lié mon kwezali, bola mo ngana salo yo salanga ngoteli lobano ezo pesete. Wana nde babenga ngo malédiction sans cause, eza ni les sans effet. Omoni mutalali ala muki yo, okomona, okosuka mabe, yaya eza ni les sans effet, na lié yote na mela yote. Pona baki selo lisusu, soki na lié yo na mela ya yo. C'est que nzamba futanga na o yanga na lesa batu na melisa donc kato la keli au moins le développement de l'esprit soki o lato lia yanga lokwa na obomela ko mutu na vite nyonso koloba pona nga complot nyonso kosala esukaka na nzela. Parce que nzamba zaka juste nzamba talaka ba piercing na biso te na ba tatouage te nzamba ota mutema ota la teke yo latra mini jip ya latra mini jip ta jip mulai o yoza kitoko yoza mukuse yoza mwindu yoza pembe atala kangote atala ngote ngana kana mutema wana ke mtoto sanga mabelelo lobi na limbisi ba chino ba gangela nga mami yoza kamuke c'est la famille ba tonsu ba mona ngo ki yu ma faiblesse te biso to tambisa ka manga muna nzoto te parce que nzoto ko kufa to tambisa ka ndema na molimo lelo so nzoto kufi nzamba ka ngata mwana kelula ya ko keli felo ko ke ko zika so na lamba ku semu na ndako poto poto sotelenga na yo ka passe na mutema skona ke vi na mo bana ke ko zika na ko kangote na profena biba yuma na mukili lelo so nzamba zu molimo na nga na ke o seka na keno likolo tamsuna okyo mona pe David kuna pa ko changa litoi na ndenga lola pona ndenga lola tozana pa pe vite ya okyo za kuna avandi kuna côté ba sœur nani Esther bazaka kuna ngapi na zaka côté ba mbel bazaka on sait jamais
nga sepela mingi na David nde na ndomo na lisolo ne na Bible na nde na mona ba film o ba to ba acteur o ba sala film na David na mona ba nyonso bazala suki bouclé donc na ndenga lula na luka David. Donc, boti kaka, ba distraction maman. Boti ka ba distraction, bino mo bo moni, toza to lali to lamuki. Tom su bo moni ke ba mpaka ba tikali. Mais bo moni jeune tantine ki, il a kisi ki, liweza na ngonga te, e ana mokolo te. Poso ke zaka na ngonga na mokolo, mbeto mi lengelaka. Se pe ato yebi ke nga karinde na abone, yebi ke, na okufane boy, se ke na mi lengelaka. Tom su mbongo na ngena ke osumbe la pantalon mabate na suma nga pantalon te pono ko feme lokola to yebaka te sekra liwa ngoka ye moko nzambe mtayebi do elakisi ke lokola to yebi te to milengela to tika na biso ko liksa air po bato beli bakakaka ngati na ko simba nzete yum to tambisa bo moino tu ko simba nzete oyebi oza 12h oyebi ti 18h soki ebeteli wapi oyebi minu soki ekuteli wapi bandeko na biso tolamuka na bango tomisani olamuka na bango lo batiki biso batiki biso eske mokili esuki bato baolia fufu bato baotambola bato baolala na bahotel baolala bato babar baomela do elakisi ke yo mpe mokolo ekoma tourno la vie continue nga mpe lelo so ekomi tourna nga ata bato baleli nde nini mokili ekokontinue do eloko ekochange eza te mpe avani ko baprésident Mobutu asala 32 ans na pouvoir mais akenda kutata lisolo na kote ko bakunda ye nayebi te soki bakongole bafetaka ata jour oyo bakundaka ye tobosana mais eya na président moko asala baane ebele lokwa ye nde asalaka na kibokonzi do elakisi nini elakisi ke tomilengela tala vie na yo ozwa temps tala vie na yo tala famille na yo tala foyer na yo tala venir ya bana na yo po bato mosusu bazalaka esia aokomisa mosala sia mosala mpe mosala nika mosala na YouTube so eza mosala ntina te oyebelinga wapi oyebelinga kuna mokoninga na oyebo nde yo talanga mokoninga na ofanda na talo na oyebo siki ya mosala ntina omona motu kaka mobali nini yango akomisa sia mobali wana pa apamba me ozofinge mobali pa apamba ya yo wapi ye so eto yeka epano tokuto kaka takela je 23 ans mais ce sont mes deux gosses po bino bokamino ka ba mikie mobali abongo na okolingi te mais atolingi te so eka batomboli lambano yo kanduta po wana bano mibale déjà omelisa me bangana batata te mais yo quand même o critique mibali ya bato au niveau na ngate mobali ni ana si ana kolinga mobala bongo te yo okolinga wapi ye ti lona bokutana te mais yo zakaka mwasi kitoko yo leki biso maintenant mobile vino kutana ete ti lelo c'est que biso to mona biso danger kande ba bongo a piéton ana compte na banka malonga te nini te mais aza danger et puis ngana leki yo po ngana za na ye yo zata na nzinzi ya mobali te wana na bana no kitoko mais obota bona mibali no te donc na français no na ba diplôme nao suba kendo lala bonne nuit et le bama Pauline Chako bozaka na bato ya liboso azokomisa nini yango elo nini yango akomisa sia mobali yango malonga te ye mosala ndeka yango wana bakomisaka so ozana ye ozana ete okomisa nani soki azokomisa loba pe yake akomisi mobali ne nzambe akumbama nga mpe moko nzambe opesanga mpe yanga soki yo okumisaka te eza yo tellement bamama mitema mabe na bajeune fille balingaka bakomisa bato na vie na bango tolata bavie na bino na ndeni yo to mosusu vino ozala na charisme devant mibali mais ba charisme mpe bozana oti lelo pe wana mobali te mais wana na bana bokoma okataka na mokuse na bana na mama mobota abona banani ba mari de nuit po oboti na mobali na moi mais mobali wana yo te ese yo wana mwasi ba mari de nuit o mama bota malamu na mobali no na bana no na ndako nde mama bota
ba mama otuta to lo bango wana ata wana mobali no ana pantalon ni moko na chemise ni moko lokola mobali no papa bana no bora na ndako mo bolalaka bokani basola minoko bopemani bolamuki na ntongo bobina chambre moko mosusu pe face boswani na poko boyokani ezokite mata loko aza yo wa danger wana eza mobeko ya nzambe alobaki il n'est pas bon que l'homme soit seul yo sikoyo na badiplôme no oranoka seul mozaka moto ya liboso ekolobaki niveau ne te kari nana miyebaka te alingaka bambala ya papamba yo niveau no ya yo sozwa yo moto miyebi ya niveau na yo sozwa lakisa biso ya niveau no kai po yo miyebi boyaka na badistraction lokwa mpe deya totimbela bino tokotaka iso na badistraction na bino te po tokoma owelela rachetant les temps car les jours sont mauvais tokoma owelela tobona biso lobi to mosusu ezali wa tour na nga nakende kaka na distraction ya oyo bata youtube balobaki ozela vosala likambo ifo ezala oyo bato bakosepela nango oyo tobotama nzela moko biso sefo tosalaka mamundemo oyo ozala no na charisme devant belle neti nga karinaka na charisme te so nali mobali fo nakumisa ye na sanzoli na netola ye ndenge na nga soki esui yo olongoli mpe ya libone no na page na nga ose désabone ofini mpe ya libone no tu olongoli yango okei nango omona mpe moto apiblie eloko mpo monaka bato poto bafii na bamama eloko osala eza te me opiblie eloko na page na akomeli mpe otyeli biso na tosala nani to ana ntina nango te tala bassesse d'esprit avant nano loba bongo zo une minute raisonner na yo bukani na page et à page na nga te donc mambo atyeli wana na posa otala ngo te olongwe libone lokende mosabone wana ozo oblige eloko baotya esepeliso oza nani siko bokutana nga mpe na moto anko situka nde nabelaki nazwi page na pie na liki na bomoi ndenge abloka bino nyonso bacommentaire edimna soki kaka otengami na commentaire ye kuta supprime ata bloke yo nano oki olala nanga mona pekisi yabi yakari balekisaki nga bi otengeli bacommentaire oni itikaka bango bazanga na bango mambosa bi tetetetetete motema esukaki otala moto abongo oke na profil no obeti okuti mpe ya mama mobumba na bana na ye epui moto abongo okute passeport rouge aya protokala akopesa mpe explication nga na yaka mama na biso moto ayaka biso tozwa mikanda na regroupement familial na regroupement familial nde tozwaka mokanda ya nde sikoyo ntango na bute ntina sikoyo ya passeport rouge no nini mama balina ba passeport rouge bakali likolo kuna na baavion bamessager baoki ekoteya ana passeport rouge aotambola mokili momba koki oteya liloba nzambe aoki oganye baame atiki bana atiki mobali nzambe kengela libotaka nga nake bilanga no naki osala mosala ya yo passeport rouge no eyakaka po ya osala biso vantard natambolaka na mokanda na saki mwasi mokanda osalaka nango nini bato mikanda bazokufa korone ye toki bakoka mindele bango ba belge bango ba français ba kolomboka ba kei batiki ba nationalité mais yoka na moi 5 ans na moi ina neno mawa moi passeport rouge wana so moi do ozui kutu ya pe masuka molinga ko bomela na biso yango sans papier niveau na ngate oyaka poto yaka na papier côté ba bota ka okune puis bino batbochela bato minoko ba papier mona ka ba bota ka penza na province do au moins peut maman m'a boté une voiture au comment hôpital té do yo bezo za kufa lobi wa merci Seigneur mais na to ko misanza moyo c'est l'abso 20 ans ya passeport non moi si mukanda mumuna mutabongo na mukanda ni na sac amemi sac ne pe ya Gucci ya fier wana bana combien na bana 4 ozo manda kusiko te mobile nozilo nga papa bana tokabona kenda wana Kishasa tokabona na bwana ke blo libanda abetanga mabena bengele mbila ebe betanga pwani na kanga ina mado ebi ba mado bano mama ba ndo kanga maki na sena biso kana mko mususu ba signalanga ko signaler na sikisa ekutu te na tomboka na bimisa bitumba asala erreur ta simbinga na nzoto tango kaka simbinga na ebisio situerka na monya bimisinga makila na munoko na wiyo na bengele mbila na boka ba chemise ne mususu kutu na boka ka ekita na escalier na biso na semo mobalo mona na sena biso na yikutu ntakenda kana ba chemise ndambo po ya ndolinga ba chemise makaso ebit akenda
natika te na bana ya te ndo solo te siko to komando solo la to solo la no sa ni ya papa bana na chaka na sepo na bana ye moni emoka bana bakaka ka maman je vais parler avec papa na ki na chouate mais na oki kabali na kini tant souvent vendre na moi si on a bon on pende na zapi boy je crois na moni PCL so so ka zongi ne lelo to ko vanda pour mona ba maman ngolo ba no sarato la ben insensé wakina mobali obengeli mbilo bengani na ndako po yo wana mukanda akia bali na Kishasa ondimo comme no deuxième femme oboyi mobali poani a trompa kingas ko eko boyi o comme lesbienne ote na olinga mobali mususu ya ko respecter nga mama mibali nyaso ba trompaka na ndenga moyi waka misu makasi neti biso boyi na ndenga butu pe ka ba genou na se sécurité suka ya mwana kama makila Yesu ata mbali ngakutena mwasi pe ba koti na chambre ngoleli bilamba boy au frappé d'aveuglement yo somona mbali yo kigwa mwasi te au longoli pe bilamba baluka na sous-vêtement boy ma biso que j'ai pas envie bobini pe na chambre mais yo mo po vendre bi ke ngapenza mbali na kanga mokonzi na zaki na ye mais yo mo conscience na bi ke na suka na ozaki j'ai pas envie yo mo po bi ke te ba le lo le bise que dans 3 jours to mona to ça okozoka ba j'ai pas envie po na ndenga misu na ndenga moi to landele na chomboza wapi OK pourquoi tu m'as pas appelé quand tu as terminé ton travail tu prépares appel vidéo air nyoso na ndenga butu pe makila Yesu ba genou kaka nzambe batela nzambe protéger yo mo po mo mitala o mitana kitata tanga bassin tanga limomo pla tanga boy karina no tema na ngate ndenge ni nyazo tika nga okende tikuna ya po yo lali na minyo na nga na chemo ba genou na na sena cha pe choko genou na nge komi munyo kanisi efuta ngate efuta kota suka na sasoni ba moko myo akanga mibali na kisi po ye wana sko komo bakanga na kisi po omitali yo nde ba bwa kisaki yo kwa makolo tout droit kari moko nzana ka makolo x ye bazwiye et puis les bazo ya te yaka to vanda na ndenga tout droit officiellement basu kisata na nini te komi pe mambo te il faut mairie penza père pa ko isika mairie a Suisse ngo kaka abala na mairie Belgique te ti Suisse ngo ine mbamo yo clôture ngo kisi te ya soki penza kisi c'est que comme en Jésus Christ mais so kanti ba kisi banganga okoska ye edingwe ye bo te vie edingwe aka mutlo kwa ngana yo alia ka fufu akendaka toilette akape mpiaka ye pepe ma ope la pe ya Yesu se banganga bakana ngo bomo te poani babonga banganga ngo baka bana na bango bana te mambo esimba te bana ba diplôme te bomo bafanda kana zamba Yesu kutanganga penza ana ndako somo oke osimba kisi okuti ba garde na porte oke panganga voko te panganga garde ofungwelo voiture afungwelo portail kota ana ndako etage matiti na 5e niveau kete panganga okuti peli royal na ndako nganga okuti plasma moko somo nganga penza sape te okuta ka nganga sakangi ba bitendi mo rouge na nzoto chache ba crème makala ye mono so mapeka de ola ksa dia nzala siko muta bon yo kuluka solution pane ye mo kana na zamba soki yam ta solution c'est qu'il faut yamba kande ba client na ville abwaki meuble abwaki ba range libanda ba garde na porte de air ozo kota ba biso mama talon o lati tengami talon bo ikota te kendo luka bien na okuti nganga sopi ba chache na nzoto nganga bongo kyo luka kisiti biso so to kende pa Yesu parce que ordre ya mezara ya ye te bi ke nganga na biso abonga déjà donc loko azana ngo se ki fona ki pane po ipane na ozwa ana orna diama ndeko toluka na sa mokili so zana orna diama osomba mapango osomba mituka osomba ba billet d'avion okosomba soki posana mposa okobota te oki posombi ba femme porteuse ofuti bango do orna diama parce que yazaka nango siko to kesu yo kasi tozala na tokota na ba distraction na bino il y a un temps pour total distraction ici do ba mama poto bozwa conscience pour se poser conscience te mama soni bo bando tikala ka kotikala ka koloba loba na YouTube waka makasi na commentaire na kofinga waka makasi na ozoba fota bana batu botenga misi yango ata botenga misi
bobando tala bana batuka lokwa TV bomona ndenge mwana azaki makongulu lelo lati la gomme loba lati basket lobo kuna talo bomona ndenge oke na obonga yo tikali wana kaka ozo rêver oyambaka bakoko mwana obengo mama je sors na oyo tikeli okoko no amibale kop netika kaka koyamba bakoko te c'est révolté maman loba te na olanda na yeso ti bana opendenge mwana ngo labotela nga bana bayaka na ndako boy te mwana nga pe fa vanda na mobali ndako moko ebilenge waza na mobali ya yo moko nga na nga bali te bena oyoka deja elengi wana jour après d'autres nanga tozonga ndako ba 5 heures du matin depuis na salle baturo kana salaki na oka gêné kanga mingi bloqué tozongi ndako tokomi kaka na ndako tomatika sincère tokomi ka likolo kovanda kana vana mbeto kana bipa pv genou na okoka te abandi na ofungola nga buto robe na sima abendi nga robe bundani nango navandi ka lokikiko azwi vix kuna kaka na kolemba kutu nde tosala après d'autres ndako bile bino mo bomona ndazaki okonda ake kozwa vix soki matala tumu soki ezalaki vaseline soki ezalaki nini abandi komasenga likolo na azoganga lokola problème na 6e malgré aza ya kolemba ayebike yanga moko mbala bato osala ese bongo na 6h il faut zongi pa mwasi niti ana tante akoexplike madame ni okelengi ya yo moko asisi mpe susu na genou na yebisi mokongo papa awa wi akita na mwasi ndambo yo sakata et puis atosa bongo na tocho soin po biso tosona la seconde tout le temps tosona mpe toyokana na sang tosenga ba pardon mbala moko nde toswani mbamo mpe toyokana na biso ka wana nanga mona tel nde na lekisa batana ngana bi bat balinga mibala bato mais c'est que toka maboma olingi mobala bato oza limité maman surtout mikolo ba président ko mobeta na kolamba na nga bien sûr comme ka RAC mon papa s'il te plaît tu peux m'aider non snapeli bino papa viso a terminé na rechobo mona 1m84 na balo le RAC moula akati nga pe bula mnene yemo akati ya moyenne ebsingate yo a double yo folie ya bongo achenga sa manger yaya na ndenga poto kande na poto batula makasi mona mwasi moko tunda azolenga lambela mobali akimanga te azolamba dans malangwa koto makaku koto légume soki nini soki mayebo soki ozolenga biso tanda olenga niveau kolenga esili chaque chose à son temps tokompe na temps biso mpe tovandi père osepelisa siko mère osa démonstration mba mutu so alambela fufu osnape te po ye moko olinga te ayebike mwasi nanga omona siko ya yo moko osnape mutu otuna aza te yo mo leta bizu baibolala bien lobi bamama mwa banchor bata distraction